Monisco mkwende kwenye tumechoka, tuna nyenye msifikiri kama si tunawapeni, tupate time ya kuwambia bye bye. Tuna hasira sana ndugu zetu wanaopotea, ni lazima mkwende kwenye mpotea na Kongo mo Monisco mkwende tu mmetuketu sana tu pesa iliyotoka mlimupa kitu gani kupita barabarani na magari kujivimbisha mshalo wenu tunapenda kweli kweli, maisha yenu ni mafupi kuisha mkongomani ukozi kisekeli saini Monisco ikwende wako na Monisco msiro na batanoze aye Mungu tunasema mbele hatuwataki tena Monisco Voilà, mes chers amis, tosako mboka. Tosako mboka bino na kombo ya Nzambe oyo apesaka biso pema na bomoi. Oyo eseng asalaka ke lelo tokutana lisusu biso na bino. Esengaka ke vraiment tokumisa monene na Nzambe. Oyo aza koyebisa biso ke lamusa bandeko na yo, longwa na bango na pongi. Nzambe na mpongo tobosanaka te oyo atinda na kati na Katiopa, na kati na Kongo, na kombo ya Mvuluzi Kimbangu ya Ntungu Matoto. Tobosani te mama Kimpa Vita Ndona oyo alobaki ete ya solo royaume Congo lisanga moko eza koya. Ne vous en faites pas, royaume Congo oyo babotolaki biso epai ya ba anglais, royaume Congo oyo bamemaki yango bake kocreye royaume ya liboso ezalaki ya biso, bamemi yango epai na bango, baboyeke biso tomeka kotanga nkombo wana ya royaume parce que bango bazalaki na posa na yango. Et voilà, lelo bakomaki bango nde bato bazali baorganisateur na kati na mokili. Soka te bankoko na biso, bankoko ya yo bayebaki nyonso, basalaki nyonso liboso na bango, yo oyebaki yango te. Lelo batia yo na kati na kabamba na complexité, oyebaka te, aliénation mentale, oyebaka te, okanisaka ke mondele moto akrea nyonso yo omonaka na mokili. Ndeko na ngai, akrea eloko te, nyonso bankoko na yo bato babandaki yango na kati na mokili. Bankoko ya yo oyo bango bafingaki bango bandoki, basalaki bango, basalaki ndenge wana, bafinga bango bandoki, bakomisa yo oyina bankoko na yo po ete basepare yo na bango, oyo tobengaka ya solo racine. Racine na biso baisole biso nango, balobi te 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 te, bino bose refere na bango te, bozanga repère. Et voilà, mes chers amis, allez, tokota na molai. Ce sont les missionnaires, ce sont les colonisateurs. Lorsqu'on arrive en Afrique de l'Ouest pour faire venir des millions d'esclaves vers l'Europe, vers l'Amérique du Sud, on veut aussi imposer notre propre religion. Donc qu'est-ce qu'ils ont fait les colons qui voulaient rendre tous ces Africains catholiques? Mais ils ont commencé par diaboliser leurs propres croyances, en disant ce que vous faites, c'est à peu près n'importe quoi, c'est de la magie noire, c'est de la sorcellerie, et donc ils ont donné une image totalement répugnante, je dirais, de ce culte qui est une des plus anciennes religions de la planète. L'Afrique, c'est le berceau de l'humanité. Et donc, c'est ainsi que, dans un premier temps, c'est nous-mêmes, les Européens, qui ont rendu cette religion terrifiante. Et dans un second temps, c'est Hollywood. Parce que, à travers les esclaves, eh bien, ce culte vaudou, il a fait le tour du monde. On a parlé d'Haïti, au Brésil, c'est remonté via les Haïtiens jusqu'au Canada, et donc le vaudou est présent dans de nombreux endroits. Il fait peur parce qu'on ne le connaît pas. Effectivement, ça peut faire peur. Moi aussi, je vous avoue que c'est des rituels qui sont un peu extrêmes. Les sacrifices animaliers, c'est pas facile à voir. Il faut savoir que dans toutes les religions, il y avait des sacrifices animaliers. Il y a l'agneau pascal dans la religion catholique, dans la fête de l'Aïd, il y a le mouton, le sacrifice du mouton. Donc ça fait partie des rituels et nous, on les a diabolisés. Mais lorsqu'on se prête au jeu, lorsqu'on approche ces gens, lorsqu'on voit qu'ils font tout ça avec beaucoup de respect, de bienveillance, que les animaux qu'ils tuent, c'est pour les manger aussi. Donc il n'y a pas de gaspillage. Voilà, voilà, bandeko bana sobe ekolo Congo. Voilà, oyo nyonso tozobisa bino ke biso tolukaka kaka tosongisa bino na baplace na bino, bolongola complexe ya infériorité. Yebisa mwana na yo ke basalaki po ete tozala complexe, mais soki tozolongola complexe ya infériorité wana, ekopermettre biso mpenaki toyeba kibo biso malamu, kibo biso malamu nde à partir ya oyo nyonso oyo tozokolobela bino ekoleka kaka na éducation oyo. Mais ya solo, mondele pasosala tuke ba flouer biso, donc bachaîne ya biso Balingi te eyebana, balingi te, bazofina yango na bavue na ndenge ekona na YouTube, bazobloquer yango. Nde yo na nga tosala effort ke bayeba réalité oyo biso tozobimisela bino. Bango balingi te ke bino boyeba yango. Yango tokondolelaka bino, tosala bino ke le grand sacrificateur asengela bino matondo. Oyo nyonso aparticipaka na émission na biso, oyo nyonso asungaka chaîne na biso, oyo nyonso apartageaka baémission na biso na bandeko nyonso, po arecommandaka bandeko na biso bolanda, matondo, matondo. Mboka bino, matondo epai na yo, papa na biso Francis Bitoti. Matondo epai na yo, papa na biso Franchard Ngoma. Matondo epai na yo, papa na biso Willi Kaenga, papa Alphonse Zolani, papa Jean Paul Bianseki. Matondo, matondo na bamama nyonso oyo bamesa, mama, mama Kongo nyonso oyo bamesana kolanda biso na kati ya lolaka ya Mvuluzi Kimbangu. Pa abonnez-vous, oyeba liboso, n'hésitez pas, faut like. Tosepelaka nango mingi na komona balike na bino. Topesaka mpe matondo mingi na oyo bakanisaka mpeke ya solo. Tofutaka énergie, tofutaka internet, eyaka na magie te. Tosalaka yango, toza na basubside te mpo bakopesa biso yango te. Bo baza kopesa mpo ete baempêcher biso tosala. Mais yo oza komona importance ya eloko toza kosala, mpo na nini kosoutenir yango te? Matondo na bino. Voilà, papa, ndeko na biso Esprit Congo, losako epai na yo, papa na biso le grand sponsor Mbuta MKN, losako epai na yo, mama na biso Ana Lusakweno, matondo epai na yo. Tomoni bamama na biso ebele basi bakokota wana na nsima. Me matondo, matondo epai na yo, papa na biso Antoine Ilonga, matondo, matondo. Ale, tokota na mozindo ya actualité na biso. Aujourd'hui, nous sommes terrorisés par des Tutsis rwandais le plus faible. Les Tutsis sont le plus faible du monde et le plus faible ba race nyonso. Ce n'est pas pour rien bazobangisa bino, bazobangisa biso, parce que bayebi que toza plus fort, toza plus fort que bango. Physiquement, nous sommes plus forts. Et alors bango bazoya sikoyo na terrorisme kosala mpo babangisa biso. Bobanga bango te. Tout ce que nous vous demandons, mes chers amis, nebandi l'émission, moko na moko na biso, tosengaka na bino, tozolobela bino, tozobondela bino. Ngai nabondelaka bino, bamama, bapapa na ngai, nabondelaka bino, s'il vous plaît, so bolingi nafukama, nafukamela bino. Tokɔta na eloko tokobenga baaction individuelle ciblée. Moko na moko na biso amobiliser esika ya wuta. Nasengi yo mbongo te, me tindela bango ata mbongo. Oyoki bazobouger te, kotinda te, motinde bango. Omeki bango ata 50, omeki bango lobi ata 100, oyebi no tokoyoka soni boye te. Nalingi bino bosala bajeune, bosala baaction. Bajeune wana so balingi kosala baaction na modèle tout, ekobangisa bakokima. Sans ces actions là, soki baaction wana esalami te, nasengaka bino baaction individuelle ciblée. Papa, mama, tokolela biso ndenge tolingi, toza kolela, toza kolela biso nyonso. Ça fait mal komona bandeko baziki ndenge wana, ça fait mal. Toyoka ke hier bazikaki, lelo baziki, bakufi lelo encore 22 na kati na Bakongo, na kati na Bandundu, ya koloba te, partout baza kosila. Ah, papa, mama, nalobelaka bino. E ntango nalobaka, soki ozomona ke tosala maseki, papa, mama, etali yo, po ete biso tosalaka maseki te. Toyaka nde kolamusa bino, po ete moko na moko na bino alamuka. Tobunda na ye, tobunda elongo, po ete tosauver ata bana na biso lobi. Mpo soki biso, nga na yo, toyebi réalité makambo oyo, tosauver bana, tosauver bana na biso te, ekozala mpasi mingi mpo bango, ekozala mawa mpo na bango. Donc osala mosala ya mpunda mpo mboka. Ata obombi bamillion, mpo mingi na kati na biso ozobomba na mbongo, mo ata obombi, okende yango mpo mboka eza na maboko bato, olia yango wapi? Awa mpe eza kokufa. Obien kosala effort te. Mbongo wana oyo ozoluka obomba, tindela ata bandeko. Soki oza koza na baidée te, pesa bo baza na baidée, bakosala quelque chose, po ete baaction individuelle ese multiplier partout. Bamona mpe ke bakongole bazobanga te, bakomosala biso boye, nini kuna, pum, elela. Bango bazolelisa biso na moto, biso mpe tokenda bango na moto. Vous comprenez ce que je dis là? Bango bazolelisa biso na moto, bandeko bazokufa na moto, biso mpe toluka esika bango bazali, topelisa mpe moto. Vous avez compris? Ah, nalobaka na ngai, yo bana olelaka na yo awa, okolela, oleli, oleli, okolela na yo, ekosala bango rien, mpo ete bango balingi baaction. Bakobanga biso na baaction oyo biso tokosala. Nga na soki osala action te, ekozala mpasi. Voilà, bandeko bana somi ekolo Kongo, esengela biso totelema. Tolanda nano Mose alobaki. Petit pays-là, les deux, l'Ouganda et le Bas, on voulait punir les grands Congo. Et la main des États-Unis derrière et des autres, comme toujours. Comme toujours, ils n'ont jamais voulu le bonheur et l'indépendance de leur peuple. Le malheur est que un grand pays comme les États-Unis n'a pas pu condamner ouvertement l'agression de ces gens-là contre le Congo, la violation de nos frontières, de la souveraineté de notre pays. Alors, nous ne sommes pas d'accord avec eux. Ce n'est pas le gouvernement congolais qui est contre les États-Unis. C'est le pays, les États-Unis, contre le peuple congolais. Parce qu'ils doivent, parce qu'ils prétendent être le plus grand pays le plus fort du monde. Et ils s'appellent quoi? Leader du monde. Alors, s'ils sont leaders du monde, il faut partager la justice, non? Mais lorsque le Congo est agressé, ils viennent et vous disent, vous, vous êtes mauvais. Mais comment? Nous sommes agressés, chef. Voilà, vous avez compris le message. Eloko toza koloba ebanda lelo te, Mzee akufelaki yango. Et alors, soki bomoni que Félix est encore là, Félix baza koadouer ye, Félix baza ko, c'est-à-dire que azo rendre bango service na oyo nyonso baza kosenga ye. Donc Félix azali complice ya makambo nyonso eza koleka. Soki Félix complice te, alinga kosala nyonso pour dire aux Congolais que prenez-vous en charge, mettons-nous debout, défendons-nous. Mais Félix ayebi ke mpo na ye tapis rouge na qui compte, le reste, ça ne lui regarde pas. Etali ye te. Biso nde totomboka, totelema, totomboka, tozela Félix te. Oyo baza kozela ke non, tozela 2023 po ete ete kosanctionne Félix, lobela ye menteur, lokuta, aza complice, alingi nde liwa ya bana Congo basila. Nana biso tokende baélection, na biso tokende 2023 na baélection. Félix bakoluka tout aglisse po ete baaméricain bana besoin bagagner oyo balingi, batuti bana besoin bagagner oyo balingi. Avec Félix pepele maillon faible, balingi baprofite na ye. Alors yo na nga toza baperdant avec la présence de Félix Antoine Tshilombo. E soki totali mampinga na biso wana, boconteste bango te, bamalemba balemba na bango. Soki balesi bango nini, batia bango nini na bateni, bakoma lokola basi, papa, surtout bamama, bamama na bajeune oyo baza bana basoda. Malheur à vous, batata na bino nde batrahir, batata bino bazoteka bino. Omoni basilisi bango, baofficier baza kosila. Oh, boyoka, voilà, bandeko baza koyeba te ke oyo nyonso eza koya lobi, bango moko bakoregretter na oyo nyonso oyo bazolinga kosala te mpo ete bamisauve, basauve biso te, me bango moko, mpo bato baza kosouffrir koleka bango eza te na bacamp. Mawa trop, eloko moko ya koloba eza te mpo ete bakomi zéro na niveau zéro. E ah, lobi bakolela okoa bakokima. Allez, tokei na kati na Kinshasa. Rwanda, DG de la DGDA, est allé solliciter 17 milliards de francs congolais, soit environ 8 113 860 $ américains auprès de M. Ibrahim Issaïou, PDG de Socimex et de Hyundai Congo et d'Infinity, une entreprise en douane. Les traces de la transaction acquise les contractants d'un transfèrement de 15 milliards au profit de la demanderesse. Personne n'ignore que pareilles transactions sont toujours conditionnées par des intérêts et des pourboires. Cependant, il est très inquiétant qu'on se pose des questions qui méritent d'être répondues, à savoir comment une entreprise avec des performances financières peut-elle contracter une dette avec intérêt chez un particulier pour payer ses fonctionnaires? Le ministre des Finances est-il au courant de cet emprunt qui ressemble bien à un montage financier frauduleux et une falsification d'écriture dans le livre de la DGDA? Il s'agit donc d'un vol visiblement bien organisé pour lequel il est impératif que la Cour des comptes et l'IGF avec tous leurs services enquêtent et fassent un rapport qui ne contredira pas ces faits qui acquisent et contredisent les maximisations de recettes. Un emprunt chez un particulier par une boîte comme la DGDA en espèces et les remboursements en compensation. Vous savez ce que l'État congolais peut perdre et surtout le contenu de ces comptes de douane. Comment quelqu'un peut donner un prêt et demande le remboursement en compensation? En ce moment où je vous parle, on est en train de dédouaner des conteneurs à Matadi en compensation. L'État congolais n'a pas une même mise pour savoir ce qui est en train d'être dédouané. Les contenus, les choses qui sont dans les conteneurs ne sont pas connus. Voilà, mes chers amis, eloko nini, c'est quoi juste? Tozoyeba te Félix azomema Congo wapi. Voilà, si ce sont des amis, s'arrangent, ce sont des arrangements entre amis, entre na makangu, opé, nini, oyo babengaka opération canapé, azo nommé basi wana nyonso parce que basedaki ye, bapesi bango nzoto, et voilà, azo nommé bango. Regarde, est-ce que vraiment DGA, non, DG, ya DGRAD, DGDA, est-ce que akoko se permettre dans un pays oyo eza sérieux, ako se permettre kosa engagement ya ndenge wana, kozwa mbongo mpo afuta bafonctionnaire na ye, puis as'arrange na bango na ndenge na ye esalamaka? Voilà, c'est la jungle, c'est la jungle. Voilà ce que nous vivons en RDC Congo. Eza mpasi mingi ya kotala ke ya solo, ce qui arrive avec Tshilombo, acceptons-le parce que azali béton. Alors ntango quelqu'un béton, eloko moko ekota na motu na ye te. Biso tosala te, toluka baburin mpo tobuka béton wana, mpo sinon te tokozela mai ekota, parce que eza déjà armé. Mai ekokota te, eloko moko ekota te, ezoleka lokola moto. Voilà, vous avez bien compris ce qui se passe na kati ya ekolo Congo. Eza mpasi mpe mawa na biso bato toza komona, mais bo baza komona te. Mpa na bango esanfo, mpo na bango la vie continue, la vie eza toujours bien mpona avantage na bango. Nzoka te eza mpasi mpona po ete bana bakolela na oyo nyonso eza koleka na mabele ye ekolo Congo. Alors bolanda Félix Antoine. Président de la République, Antoine Félix Tshilombo Tshisekedi, mon président, nga naza mutu ya Union sacrée. Par mois aza kotouche 870 000 dollars par mois. Président de la République. Ya République, c'est pas un secret. Bovandi nie. 870 000 dollars. Oui, je me trompe peut-être à 800 et quelques. Sinarambo. Raïs. Oyo mikolo ozomona abandi okita na terrain, tozoyeba te soki akopose ou bien akopostule te. Raïs aza na 630 000 dollars par mois. Bovangi, on continue. Le premier ministre, premier ministre, na ndenge toza koyoka, puisque kuna bakende kotuna azwaka nini, combien te, na ndenge toza koyoka aza na ba 350 à 400 000 dollars par mois, ye en tant que premier ministre. Un ministre touche 45 000 dollars par mois. Un PDG lokolo ya SNEL, mosala mabe, aotekela bato bacompteur ekufa, il est dans 42 000 dollars. Na moninga na ye ya Régie des eaux, mai ekoma oyo tomelaka ekoma jaune. Oyebi jaune? Jaune. Jaune. Voilà. Et mes chers amis, le salaire du peuple, c'est combien? Ba peuple bazo gagner combien? Ba population bazo gagner quoi? Et rendement ya bato wana nyonso, kobanda na Tshilombo ti baministre, e tokosentir yango na oyo bazosala mosala mpona korendre service na bapopulation. Yo population, oyo badroit na yo, yo nde moto mama na kati na poto oza kominyokoma, tindela bango, natindela bango, natinda bango courant, ça ne va pas, toki tosomba babougie, tindela bango mai ya komela eza te, toki tosomba mai ya baplastique, tindela bango babeli na nino hôpital, soin de santé malamu te, baza kokufa, tindela bango. Mais mes chers amis, où allons-nous? Donc c'est-à-dire on encourage les mal parce que conscience na population eza te. Voilà basalaire oyo bapesi oyo Hippolyte Kanambe, oyo alongwa na pouvoir, mais aza koganye 630 000 dollars par mois, oyo ekoki kosala même ke lelo esala même banzela na bakati ya baquartier. Boza komona esika biso kokende, boza komona esika nini oyo toyebisa bino ke nous avons un sérieux problème ya conscience, la conscience nationale, oyo ke ces gens qui se moquent de nous, l'extérieur, ils s'en foutent. Mpona bango, récupérer nos minéraux, récupérer les minéraux, ça suffit. Les restes, oh là là, la jungle, faites comme vous voulez, tue-le, massacre-les. Nous, le plus important, nous, on récupère. Félix, tu es resté là 35 ans comme Mobutu. Oui, nos intérêts à nous, et tes populations, on s'en fout. Faut comprendre. Bato wana bakozala conscient. Soki bameki komona yo se mettre debout avec tes frères, dire: écoutez, C'est trop, c'est trop. C'est quoi ça? Tozomona nini? Oyo ezomona miso na biso, totomboka. Botomboki na yo nde kosauve yo. Ce n'est pas les papiers, ce n'est pas la démocratie, ce n'est pas les élections ekosauve yo, jamais. Oyoki ngai malamu, oyoki ngai malamu, oyoki ngai te, likambo te papa. Toza kocontinue po ete mpasi yango biso nyonso toza komona. Me ngai nakanisi nakotala, nakoseka abaningi olobela bandeko, nakolakisa bango tout le temps maboko na ngai pembe o bandeko, makila eza te, po te nayebi na conscience na nga ke nazolamusa bino, nazopase bino information, napase bino message pour comprendre tozokende wapi. Lelo bendeko, naloba na nga nganga, nalobaki nini? C'est que aujourd'hui maloba na nga nganga hier, nalobaki nini? Bokeba bandeko, danger na biso. Batuti baza kose poster, baza koencercle. Nalobango te, nalobango te. Yo transporter na bandeko bazalaki na Bandundu, bandeko ya Bandundu, boyoka te, bolobela bandeko na bino, bandeko ya Bakongo. Napekisaki bino, bandeko ba Ne Congo. Oui, biso fédéralisme, fédéralisme yango wana. Batuti sont partout dans le Bakongo, batuti sont partout dans les Bandundu, batuti sont partout dans l'Équateur, non, na ba province nyonso bazwa position. Ah papa, ah mama, ah yo lobi obombani, likambo te. Soki oza na makasi ya kobombana, bombana. Mais ya solo, nakanisi aujourd'hui batuti baza installé partout, tous au service des Occidentaux pour nous exterminer, nous la race bantu. Baobjectif na bango ezali nous exterminer e bango bazwa pays. Pays wana ekozala bango te e baoccidentaux baka kobengana bango, bakobonga bango na ya lepetelaka bino, nazongelaka bino. Eleka na Amérique avec les Indiens, eleka na Australie, eleka na Nouvelle-Zélande, eleka na Australie, eleka bamboka ebele. Bozomona ngo dire une blague. Ah, nakoloba te papa, mama, liboso ya Nzambe na papa Nzambe, yo opesaka mosala ngo, nasalaki me bato nalobaki na bango, oloba bayokaki na bango te, nasalaki. Voilà l'infiltration aujourd'hui oyo toza koalerte bino. Attention, attention à la manipulation de Tutsi oyo baza wana kati na ekolo Congo. Bazodistraire bino pour autre chose, mais bazosala eloko mosusu avec la complicité de votre gouvernement, parce que na kati ya gouvernement ya Congo la, omoni basalaire na bango eza la corruption. Ce n'est pas de vrai salaire, c'est la corruption. E wana bakanga bango monoko, badepute mpe ya bango mpe yango wana bakangi bango monoko, kotika bapetit peuple na basouffrir. Donc c'est à dire ke kotomboka na yo ezali kaka mpona Tshilombo te, ezali mpona bango nyonso na batuti na baoccidentaux. Mabele wana eza biso. Oza na pouvoir ya kotomboka sili yango. Boni bakufi, boni tokufi, tokufi, tobandi kozela nini? Omoni bazoboma yo, ozoservina te, bakobomba kaka masasi. Wana bafandaki na Yumbi, babetaki bango masasi te. Bafandi na Yumbi, bafandi na bango calmement, bakiteli bango. Oyo bakufi na kuna, bazalaki na bango, bazotambola na bango malembe. Programme ezalaki tokolia na coin oyo, kaka véhicule citerne wana oyo, ndum, moto epela, bakufi ebele, 22 personnes, plusieurs dans les hôpitaux brûlés. Omoni bino moko. Ah papa, maman, les Mbororo sont là. Bambororo baza partout avec leur vache. Kolandaki lokoso ya kolia ngombe, lokoso ya kolia ngombe, akotaki bino bangombe na bavache, ekotakota, bapanza yango partout. E bango bazosala mosala lelo, kosala malamu mpona baextermine bino. Oyoki malamu, oyoki te? Ah, n'attendez pas, n'attendez pas. Oh, soki nani akobenganela biso bango, tozela, tokobengana bango, tozela, bazela, tokobengana bango, tokobenga te, bengana bango. Voilà bandeko bana some ekolo Kongo. Tokei wapi na lombango? Tokende na kati na mboka kwa mutu, na kati na kwa mutu. Nakanisi bomoni audio totieli bino na kati na audio wana oyo totielaki bino, tolakisa, tozongela bino nyonso. Nakanisi audio tozotante te, mais video totieli bino, botala boye. Nkombo na yo nani? Ofandi na mboka nini, na secteur nini mpe na territoire? Nkombo na ngai Ngindu Kapeli de, nafandi na ferme 7, na secteur ya 3, na province ya Mai-Ndombe, na territoire ya Kwamutu. En fait, ozomona wana arme na maboko na yo. Okoki koyebisa biso ekomi na maboko na yo ndenge? Oza soldat d'abord ou bien oza civil? Ok, nazali premièrement civil. Ok, bon, arme oyo ekomi na maboko na yo ndenge nini? Ok. ke arme oyo ekomi na maboko na ngai, babetaki ngai yango. Na nsima kobeta ngai yango, nayebaki te keno bayaki koatake ngai, mpo nabimaki, nayaki na balabala, nazalaki na ngai elongo na baleki mosusu, nayaki na bango. Bomoni batuti na nsima na bango. Tokende totala nano Bomoni ndenge nini na batuti. balabala mituka ezokoleka to te. Nde nayaki nde na bato oyo bazalaki na moto, alataki manton ya molai, abombaki munduki na ye na nsima, abombaki munduki na ye na nsima. Comme nazalaki na protection na ngai, nayotambola na yango na nzoto. Moto ya munduki atelemi kuna, moto ya moto azalaki wana, abaloli moto, atalisi nzela ya kokende Muchetu, apesaki bango aboni bino. Moto arépondre ngai te, nabalukaki mokongo ngano, nakende epai ya nokonoko. Ezalaki na niveau ya mboka nini okutaki? Bikana, na Bikana, place na entrée po bokotelaki butiki moko toutilisaka biso nyonso meme na baferme. Soki oye wana te, okeye na map na Bikana. Nde ntango nake, ah, noko, pesa biso allume, pesa biso makaya, tokende na yango. Me nayokaki na mokongo na ngai arme eleli masasi kakakakakakaka. Oh! Nabalukaki, natalaki nsima na ngai, moto oyo alataki manto nde moto abimisaki yango. Eh, nde abimisaki yango. Nga, ah, bazali bangunia, nayebaki te. Balukaki na baleki, bandi kolanda ye. Moto ya moto adémarrer. Ntango moto ya moto adémarrer, abandi kokima elongo mpe na ye asilisi charge. Voilà, bandeko, bomoni oyo bazingi na nsima wana, baoyo batuti rwandais, bomoni bilongi na bango bawana. Bango bato baza na kati na région, bango wana bato baza koboma bato. Mais bandeko na biso, ko baza na information te, bayeba tuti te, bazomona bango bato normaux, bamona bango lokola basoda ya FARDC. Mais Félix nde moto atietie bango wana. Bato wana, bato bazoboma, bazo exterminer bandeko na biso po ete bazwa bavillage wana nyonso oyo baza kozwa. Boza koyoka to boza koyoka te? Boyoki. Voilà, c'est ça le boulot oyo baza kosala. Kandi boyokaki témoignage oyo topesaki na alerte, topesaki na audio, mpo toza na ntango mingi te, makambo eza ebele. Tocontinue na oyo esengeli topesa bino comme information. Voilà, bandeko bana somi ekolo Kongo, oyo ezali ya pasi ya komonaki ya solo problème ezoyela biso liboso. Biso moko bana somi ekolo Kongo, toza nango nanu kidiba, tozokanisa ke ezokochanger. Ezokochanger te tant que bato wana baza na biso nanu na kati na biso. Alors bolanda. Il faut être extrêmement vigilant au regard de l'approche choisie par l'administration Félix en faveur de ce pays de l'Est. Quel est le deal qui existe entre le Kenya et Félix? Entre l'Ouganda, le Rwanda, Burundi et Félix? Pourquoi aujourd'hui affaiblir les FARDC? Je pèse mes mots. Je viens te bénir. Je viens de Béou Maniama. Toute cette semaine, en dehors de ce qui se passe à Rutshuru, il y a un carnage en silence dont personne ne parle. Au niveau de Beni. Le week-end dernier, non, nous sommes aujourd'hui lundi, Lundi. De la semaine passée, dans la nuit du samedi au dimanche, à Biakato, les ADF ont égorgé 44 compatriotes, 44 Congolais. Les ADF. Les ADF. Le lundi, Dans la zone sous état de siège. Sous état de siège, ça c'est un territoire de Mambasa. Le lundi, ils sont allés dans un autre village appelé Matolo. Je me suis entretenu avec le chef. Ils ont incendié tout le village, y compris la résidence du chef de localité. On dénonce Toujours les ADF. Les ADF. Le lundi de la semaine passée. Après, le carnage de Biakato. On dénombre à Matolo plus de 25 personnes tuées. Le mardi, ils sont entrés dans le village Béou. Ça, c'est au nord Kivu. Ils ont tué. Personne n'a pas. La même semaine, ils ont tué à Boulongo, c'est un secteur de Rwenzori. Personne n'a pas. Ne parlons pas aujourd'hui de la tension entre FRPI et FP Kairumu. C'est invivable, la population fuit. La tension qui sévit en ville de Bunia, où même un groupe armé a son état-major dans un des quartiers de la ville de Bunia, là où réside les gouverneurs militaires de l'Ituri. La résidence d'un député national a été attaquée à moins de 800 mètres du bureau du gouverneur militaire cette nuit. À Djoukou, au cours de la semaine qui se passe ici, il y a eu tuerie dans le village de Lojo. On a dénombré au moins 17 personnes tuées le même jour, mais la société civile dit que le dénombrement d'envers 40 personnes tuées. C'est un chaos général. Pendant ce temps-là, Félix affiche une naïveté vis-à-vis des pays agresseurs. Pour lui, c'est l'approche diplomatique. Alors pourquoi j'ai dit on affaiblit délibérément les FARDC? D'abord, un problème d'effectif très très insignifiant. Pourtant, Félix, depuis longtemps, depuis le mois de juin de l'année passée, lui-même, il a dénoncé la magouille entretenue autour des effectifs. Là où on dit que l'on paye 1200 éléments, l'argent sort du trésor public, l'arrache pour 12, mais pour 1200. Mais on n'avait pas 200 militaires. À Péoumanyamba, vous trouvez difficilement 20 militaires. Dans tous ces villages ici, il y a un triangle, ce qu'on appelle actuellement le triangle de la mort. Donc il n'y a pas des effectifs conséquents. Il n'y en a pas. Voyez, prenez le triangle Eringeti, Komanda, Komanda, Mambasa, Mambasa à Beni. Toute cette forêt-là, les ADF circulent à mètres. Ils tuent, ils incendient. Ils ont même hissé un drapeau dans 13 villages. La société civile de Mambasa a alerté. Personne ne réagit. Bref, pourtant, les militaires que moi j'ai rencontrés, ils vous disent, nous avons battu ces ADF à telle date. Mais nous avons été à court de munitions. Vous pouvez vous imaginer que les militaires doivent se distribuer des munitions, des cartouches à compter parce que ces cartouches sont en nombre insuffisant. Donc, non seulement l'effectif n'est pas là, la logistique est absente. Nous n'avons cessé de dénoncer ça. À Péoumanyama, lors de l'attaque, il y a eu une attaque intérieure à la frontière entre l'Ituri et le Nord Kivu. Dans la nuit du 28 au 31 mai, les ADF ont égorgé plus de 56 compatriotes. 56. 56 Congolais. Ce sont des chiffres qui font froid au dos. Pour qui ça... Andeko, et ça passe. Et ça passe à comment on a solo, c'est ce qui se passe là. Et pas la puissance quand les gens disent qu'ils sont des intellectuels, ça ne les concerne pas. Non, nous, c'est la politique, c'est la diplomatie. Il faut qu'on arrive à trouver un terrain d'entente, il faut dialoguer, tout ça. Mais là, je comprends. C'est que c'est pas chez nous. C'est dans le monde entier. Ça n'a jamais existé. Et ça n'existera jamais. Et qu'on n'existera jamais. Il part au monde. Mais c'est chez nous, ça se passe. Mais en ce moment, il y a des gens qui chantent, qui crient, qui dansent, qui s'amusent. Comme tu le volume à la tête d'un grand jusseur. Il est là en train de manger à gauche, à droite. Il est là en train de prendre de whisky de Jack Daniel. Il est là libre. Mais je m'en fous. Tout ce que j'ai cherché, c'est un tapis rouge. Zambé a commis ça. Parce que vous avez wana. Eza te qu'imaginer que moto aza kobule atia bachiffre, mais effectivement, il y a mort d'homme chaque jour au moins. Na Congo, babomaka 20, 30, 50 personnes. Chaque jour, je vous dis, na coin nyonso ya Congo, babomaka 20, 30, surtout calculer, tokozala chaque toperdaka plus ou moins 100 personnes. Ata boza yango ba milliards de personnes, yebakaki non bazoboma bino bozokokita. Eza kokita, eza kokita ndenge Kagame wana alobaki ke kaka avec boyelaka fille wana mondele bomoni nakolongolaka mayo kaka boti ekosila. C'est ça l'objectif. Papa, tu es épargné, maman, tu es épargné, calme-toi, ne t'en fais pas. Ne t'en fais pas, maman, tu es épargné. Toi, tu as la nationalité, non? Mais tu es belge, tu es américain, tu es français, tu es allemand, canadien. Ah, mais ça ne te regarde pas, toi, tu es bien, non? Laissez les autres mourir là-bas. C'est ce que les autres croient, c'est ce que les autres pensent dans leur tête. Parce que quand on fait ce boulot-là, on informe les gens, mais les gens ne bougent pas. Donc, bato tozolobela, tozopesa ba information, bakanisi kaka tosamise, topesaka bino mpasi, biso plaisir topesaka bino. Quand vous ne bougez pas, boza bacoupable. Soki bozolinga, boza bacoupable comme Tshilombo est coupable. Ah, Nzambe na ngai, pasi, pasi mpe mawa ya solo ya komona. Voilà, Congo Central, na kati na Congo Central, voilà, ce sont les mêmes effets, bameme nini, opération oyo bazosala, bacrime, baincendie, koincendie bavillage, koincendie tout. Voilà le système bazwela na Bakongo. Il faut les véhicules, les, comment, les camions citernes, il faut incendier là où il y a déjà tumba bango moto. Omoni, ça, c'est pas pour la première fois na Bakongo. Souvenez-vous, depuis l'année passée, on parlait quoi? Des véhicules, des camions citernes avec carburant avant-hier et aujourd'hui na kati na Bakongo, na kati na Congo Central. Bokotala biloko mosusu, bibemba bandeko na bino, moto eza kopela na kati na Bakongo, moto eza kopela ya baciterne, bozomona eza kozika wana, eza banzoto ya bandeko na biso, moto eza kozika. Oyo boza komona wana, bandeko na biso, mwana na telemisa baimage eza te, bandeko na biso baza kosika, basi to mibali wana. Bomoni ndeko na biso ya mwasi, tala ndenge aziki. Donc voilà, na kati na Bakongo, tala ndenge esukeli bandeko mosusu, ndenge baziki. C'est bien, allez, tobeta maboko. Voilà, là, plus de 22 morts et 31 blessés, brûlés graves, oyo elekaki le 15, aujourd'hui, ce matin, na kati na mboka Bumba, na kati na Madimba, na kati na Madimba, explosion d'un camion citerne contenant du carburant comme par hasard. Voilà les rapports. Rappelons que na kanisi oyo bino ke avant-hier, le 14 septembre, camion mosusu citerne esalaki incendie kaka bako. Allez-y comprendre, ezalaki wapi? Pembeni na mboka na bango, pembeni na siège na bango, na wapi? Na Kisantu. Bandeko, comprendre, na Kisantu, non loin de Kisantu, quelque part wana esalamaki. Boyoki malamu, biso bane Congo toza kocontinue, toza kocontinue distraction na biso. E biso fédéralisme, toboye na biso, baboma na bango, biso tokende kaka na fédéralisme. Baboma biso, toke kaka na fédéralisme, parce que nde Mwana Nsemi asengi biso tokende na kati na fédéralisme. Mato, voilà, Bakongo en deuil encore. Donc Congo mobimba eza en deuil, chaque coin ya Congo toza kolela kaka bibembe, bibembe, mawa, mawa. Bato inconscient, nga na yo te, nga te, non, non, pas moi, bino boza ba inconscient. Moi, je suis conscient de la situation, je suis conscient parce que une grande, une lourde responsabilité oyo Nzambe apesanga. Lobelaka bango, lobelaka bango. Soki bango bazosala rien, etali yo te, po tolakisa bango maboko na yo. Voilà, bandeko na ngai, bana somekolo Kongo ya solo te ya kotala onusa koleka. Voilà, tokei wapi? Tokei na kati na Nord Kivu. Na kati ya Nord Kivu, un officier supérieur de la FARDC a été tué dans une embuscade tenue par des Tutsis rwandais sur la route Mbomou Kamanga. Nord Kivu toujours. Oyo boza komona en image wana ezali cortège ya le grand moyibi ye wana, moyibi Kamere ye wana. Voilà, Kamere ale officier supérieur moko, colonel, oyo azalaki koorganize biloko wana. Bomoni malchance, quand je vous dis que moto azoluka lia mbongo na lokoso, akokende. Voilà, Kamere asacrifié un colonel, colonel oyo azalaki chargé na baopération wana, koluka moyen avec la police, akanisi akolia mbongo, fimbo ya Kimbango ebeti ye, ye moko akei. Colonel moko akufi et plusieurs blessés sur la route Mabenga, Mambenga. bakufi kuna ya kosakana te. Alors Beni toujours, na côté ya Beni Nord Kivu toujours, les Tutsis ont tué 7 soldats de la FARDC, 7 soldats ya FARDC babomi bango na batutsi. Comment babomi bango? Bautiliser bango comme chair à canon, babeti bango masasi, 7 militaires ya FARDC bakufi oyo bawutaki Kinshasa. Voilà, oyo nyonso toza kolobela bino ezali ya pasi mpe ya mawa ya komona oyo eza koleka na mabele ekolo Congo, ya kotala ke kote nyonso ya rien qui bouge, ça ne va pas, donc ça bouge dans le mauvais sens en fait. Alors voilà, bandeko na biso bana somi ekolo Congo, là où nous allons poser la question à nos amis qui sont encore dans le Nord Kivu, oyo baza koyeba te ke Kamerhe vous a promis en 2006, il était avec Jean, avec qui, avec Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila, qui est co-auteur financier ya ba massacre nyonso ezoleka na kati na nani ozobosana Codeco eza Hippolyte Kanambe, il est là, bobosani ye. Nzoka te biloko tout moto aza koloba wana, ndeko député aza koloba, aza na chaîne télé 50, la chaîne télé 50 oyo ezali ya Hippolyte ya Joseph Kabila, chaîne wana. Mais bazoyeba te na kati na chaîne wana ke balinga baflue bato ke biloko wana oyo eza koleka na kati na Nord Kivu ezali biloko oyo Hippolyte Kanambe moto atikaki yango, et Félix comme ils travaillent ensemble et ça continue. Voilà, bamassacre ezoleka na kati na Nord Kivu, Hippolyte Kanambe aza, donc c'est-à-dire la chaîne oyo bomoni télé 50 aza mpe complice ya bamassacre ezoleka na kati na oyo bajapi. Moto wana aza kolela, baza kokamwa bachiffre parce que par ignorance bayebi te ke chaîne wana makila, mbongo ya makila bacongolais na kati ya télé 50. Mawa, des ignorants. Voilà, Kamerhe a promis aux gens en 2006 et toujours komona bapromesse apesa bango eke sero ekenda wapi. Alors Kamerhe lelo aye na Félix Tshilombo, aprometa bato avec Félix Tshilombo, tokomona résultat zéro. Lelo, cher ami kivusien, c'est la même personne, Kamerhe vient encore vous promettre. C'est incroyable, Kamerhe qui vous promet. Mais, mes chers amis, même si vous êtes des animaux, mais bah, animaux peuvent pas, non, non, on bête fimbu, animaux pas boy. Mais c'est la toluka na image moko ya nyama pe aza reconnaissant na aza se souvenir na mauvais souvenir ya patron, alobi te te te, onyokoli ngai, nazosala oyo mpe mabe. Mais tozo koyeba te, quand Kamerhe fait du mal au Congolais, Kamerhe là que vous croyez, il est votre frère. Bandeko, balike na bino, balike na bino, esa biso plaisir, towana posa ya balike na bino. Tolukela bino image moko e faire revenir moko na moko na bino e faire raisonner ye. Nyama oyo, nyama akanisaka ke moto oyo asali nga mabe, ebongo yo moto bato bazosala mabe, oyebi te ke bato oyo baFélix azosala nga mabe, Kabila asala nga mabe, Vital Kamerhe asala nga mabe, souffrance nyonso bango total. Sans courant, babete sans courant, babete mai ya te. Voilà, nalakisaka bino biloko nyonso po ete tokóma bato, tolobaka non, mais trop c'est trop. Moto bazopimela yo courant, bapimela yo mai potable, mai oyo, tandis que bassin ya Congo eza na mai. Bapimela biso nyonso kaka bameme bato baprometa biso, bapimela biso nyonso. Même bato lelo baye mpe epai na bino, bapromettre bino lisusu. Mais tozraisonner ko faute na yo papa, moto na poto, yo nde moto na poto, moto oyo éduquer bandeko baza na kati na Afrique. Faute na bino, faute na bino, parce que vous ne savez pas partager l'information. Boyebi kopartager message te, boyebi kopartager information te. Mais soki dans le bafutilité, boza premier. Tala, omoni mwana mwasi yango, omoni makambo alobi, omoni makambo ya kimbanda, omoni makambo alobi ya kotia rouge à lèvre, ya kosala boye. La boza premier, makambo oyo oyo eza koconcerner bomoi na bino. Vous n'en parlez pas aux amis. Bozoloba, bolobaka yango te. Papa, mama, maboko na ngai yango wana. Voilà, bandeko oyo eza koleka na kati wana. Donc le Tutsi aujourd'hui, oyo na kati ya communauté Est Africa, lelo aujourd'hui bazo s'organiser. Nakanisi bakendaki na kati na Est ya Congo, baza wana na kati na bloc wana mobimba e bakoyokani lisusu na nani? Na Sassou Nguesso soki ye bantu. Botala na niveau ya raisonnement na biso babantu, babatuti, communauté Est Afrique, empire Hima-Tutsi, bayokani bango nyonso, baye même na face, balongwe Est, baye en face na biso na Congo Brazzaville kozwa mabele mpo ete baattaquer biso, basere biso. E Sassou Nguesso soki ye bantu accepte banyokola bandeko ne babantu, donc baexterminer bandeko na ye, en oubliant que après ils vont se retourner contre lui. Narappelaka bino bacas ya Amérique, cas ya Australie, cas ya Nouvelle-Zélande. Bosololaka ko bandeko na biso même ya Braza, bosololaka, bosololaka. Tozosala soni na monde entier. Nous les Bantous, nous les Bantous, nous sommes en voie aujourd'hui ke baexterminer biso. Mais ntango tozoloba, les autres, ah, botikali, qu'est-ce, quelle extermination? Les autres baluka, bafrançais, c'est quoi cette histoire? Mais arrêtez, vous exagérez aussi, vous autres, hein? Quelle extermination? Vous pensez que ces plans-là vont arriver jusque là? Ouais, pourquoi balobaka yango naseki? Hein? Voilà, bandeko, boyokaki information eleki, oyoki te, ah, likambo te. Voilà, bandeko, bana somo, ekolo Kongo ya solo ete mokili ezali koningana, oyo nyonso baza koyeba te ke ezali kobouger. Alors tokei na lombango, tokei na kati na République centre-africaine. Comment les autres raisonnent là-bas na kati ya République centre-africaine lelo? Kuna bandeko baza kuna na kati ya baza na bakomi kozwa même problème, bakomi kozwa même problème. C'est là où je vais attirer l'attention de beaucoup parmi vous, même nos amis du Congo Brazzaville oyo baza kokanisa ke baza épargné. Mais nakanisi audio oyo tokotiela bino awa ekodécourager bango. Bakomona ke oui, batuti baza kosala tu basilisa biso ya solo. Bandeko, boyoka nanu audio oyo. Allez, c'est Centrafricain. La coordination des organisations de la société civile pour la paix en Centrafrique, dénommée COSIPAC, la voix des sans-voix, défenseur de la démocratie en Centrafrique, réunit ce jour, le 13 septembre 2022, à une assemblée générale extraordinaire, statuant sur la situation sécuritaire de l'heure. En effet, la COSIPAC tient à informer l'ensemble de la communauté internationale tout entière, dont le peuple centrafricain a du respect et de considération. Pour ce faire, la société civile COSIPAC met en garde la MINUSCA, notamment la représentante du secrétaire général des Nations Unies en Centrafrique, Madame Valentine, qui est de nationalité rwandaise, et les troupes rwandaises qui sont en train de jouer le jeu de M. Touadéra tout en sacrifiant le peuple centrafricain à cause de diamants, de l'or, de l'uranium et j'en passe. La société civile COSIPAC demande avec dernière force à la MINUSCA de ne plus se mêler dans les affaires des Centrafricains et de retirer le plus vite possible les troupes rwandaises qui se trouvent actuellement dans la ville de Bria, en train de massacrer la petite population. Dans le cas contraire, le peuple centrafricain prendra sa responsabilité vis-à-vis de la MINUSCA. Par ailleurs, le peuple centrafricain, à travers la voix de la COSIPA, dénonce et condamne fermement toute manipulation, les manœuvres machiavéliques et le double jeu de la MINUSCA, entre guillemets, la représentante du secrétaire général des Nations Unies, pour ne défendre que le fauteuil de M. Touadéra. Par conséquent, la société civile COSIPAC va saisir par une correspondance dans les heures qui suivent le secrétaire général. des Nations Unies, M. Antonio Guterres, par la complicité que joue Mme Valentine, qui est la représentante du secrétaire général des Nations Unies en Centrafrique et les troupes rwandaises avec Touadéra, en mettant de l'écart la non-application de la résolution 2552 du Conseil de sécurité des Nations Unies. Aussi, le peuple centrafricain dit non et non à la mauvaise politique de Mme Valentine à la tête de la MINUSCA en Centrafrique. Et le peuple exige la démission de Mme Valentine sans condition et sans délai et le retrait de la troupe rwandaise dans la MINUSCA en Centrafrique. Faites à Bangui le 13 septembre 2022. Le coordonnateur de la COSIPAC, Petit Delphin Poto. Je vous remercie. Voilà, vous avez écouté. La MINUSCA, c'est exactement la MONUSCO chez nous. Donc, c'est-à-dire que nous sommes dans un problème sérieux. Donc, c'est-à-dire Centrafrique, Rwanda, Congo, Rwanda, Congo Brazzaville, Rwanda, Gabon, Batutsi, Angola, Batutsi, eh, eh, Bantu, eh. Namoni mama na biso Jean Didele alobi Sassou Nguesso s'en fiche des Congolais, des Congolais Brazzavillois. Mais mon cher ndeko na ngai, mais après tout, Sassou Nguesso, c'est un Bantou, non? Même qu'il soit béninois, qu'il soit togolais, qu'il soit qui que ce soit, on s'en fout, mais il est Bantou. Parce que les Bantous, on a un sérieux problème avec cet outil. Les gens, comment les gens raisonnent, réfléchissent, je ne sais pas moi, je ne sais pas, je ne sais pas. Maïe les aussi la Maïe les aussi la Voilà, vous avez suivi la situation qui se passe là-bas. Les Tutsis, aujourd'hui, Centrafrique, entre les mains des Tutsis rwandais, va piéger bango par ndenge bakota na kati ya MONUSCO. MONUSCO, na bino lobela bino balakala, est dirigé par les Tutsis. MONUSCO est dirigé par les Tutsis. Pendant ya oto ba 2-3 ans, MONUSCO ezalaka na maboko ya Tutsi. Oh, matondo matondo epai na bino ya solo bandeko, tokutani mokolo na lobi mpona suite information na biso. Balike na bino, matondo matondo, balike na bino, matondo epai na yo ndeko Fala Maroko, matondo epai na yo mama na biso Vala Valérie Luna, matondo mama na biso Jeannette Dele, matondo matondo epai na yo mama Valentine Mafuta. Alors tomoni bino nyonso, topesa wa losako, Nzambe apambola bino. Toza kobunda, toza kobunda, toza kobunda. Ça fait mal, ça fait mal, ça fait mal, maras maras. C'est quoi cette histoire ya oza kotala bamingi baza na kati na bachaîne na YouTube, bazoloba baventure et ils sont en danger parce qu'ils sont payés, parce qu'ils sont payés nous distraire là. Bamama mosusu omona bamasolo mosusu azobeta na YouTube, oyo masolo moko ya privé, oyo makambo omonaki mama mwana wana, mwana wana abimaki na nani oyo, et après azwi yango, bamama mpe baza wana, abimaki na ye na tata wana na boye. Mais qu'est-ce que tu vas gagner dans ces histoires là? Qu'est-ce que vous allez gagner dans ces histoires-là que vous allez vous donner là-dedans? Koyoka. Eh, ah, vous allez vidéo continuer. Vous allez. Mais arrêtez, ils ont une distraction. Ces gens-là sont payés pour vous distraire. Bango moko consciemment bayebi te que bazofuta bango mpona kodistraire bino. En ce moment, nous sommes tous en danger. Je vois très mal que Congolais moko ou Africain moko, Bantou moko, a tellement bête en solo mosusu en dehors de ce que nous vivons contre les Occidentaux. C'est grave. Mais c'est quoi faire, quoi dire encore? Nous sommes tous en danger contre les Occidentaux. Occidentaux, bazo menacer biso. Matondo matondo balek na bino papa na biso Didier Mavindila, losako losako mama de Tikela Lepa. Matondo, tokutani mokolo na lobi, Nzambe apambola bino. Elo papa, losako epai na yo. Toza kolela butu na moi, tosala koboni, tokontinue kaka, todécourage te, nakodécourage te ntina suka. Mais yo mpe papa, sala quelque chose, s'il vous plaît. Yo mama, sala quelque chose, s'il vous plaît. Matondo, Nzambe apambola bino, alongola bino makanisi yo mabe. oyo eza na kati na bino. Tobundela ekolo Kongo oyo bankoko batikela biso, oyo papa Mafolo atikeli biso, oyo Mvuluzi Kimbangu atikela biso, mama Kipa Mvita atikela biso. Tobundana. Matondo, ingeta, ibobo, ibo.